Koffi Olomide le 29 wana kaka nayoki Kisi Nzora alobi ke bango le 29 bakobeta libanda mais Fally opportuniste est-ce que 80 000 par place Non, je suis parmi eux. Tu es parmi? Je suis parmi eux. Parmi qui? Je ne suis pas comme eux. Oh. Fala cause entourage. Eh. Na bato wana ozotanga tanga ba ndenge moko te. Oh. Je suis parmi eux, je ne suis Eh. pas comme eux. À cause entourage Eh. na bato te ozotanga tanga ba ndenge moko te. Likondi portal osala sécurité monene. Eh. Est très intelligent. Vraiment, papa, une date, une conseil. L'association, l'encadrement. Ba peuple nomade, il n'y a pas l'habitation fixe. Bato oyo na baa na basi fixe te. Neti ba ba vie na biso ya eglise na mwasi na ye fixe. Bafana na na ketchup. Eba ba misusu nayebi te. On n'est pas de partout pas. Yala bye. Ah boloke, boloke, boloke ata basengi kopia mutu te. Boloke, boloke kita na seko bolokango. Football na, na musique eza trop choses différentes. Oza nazoyebisa yo football na musique eza trop choses différentes. Oza mpona musique ya musique, football ya football. Musique eza epesaka bato nde bilengi. Comprendre? Oyo obeta eza aigle, moto ya vision azobeta na stade de Martyr. Oyo liboso ezalaki nini? Saint-Sission. Saint-Sission. Nini? Nini? Saint-Sission. J'avais des rires, toujours comme ça, malheureusement. Ah. Fally ayemba, souffrance nanga, eza kokola. Tous les jours, mon cœur est blessé. Douleur nanga, eza lokola. Batie alcool, nalela lela pe mingi oh. Il fait très chaud à Kinshasa. Ba fidèle internaute ya Cleboa Peggy Titan le parallélo réalité plus plus télé réalité plus plus. Un grand merci à l'équipe technique qui m'accompagne. Merci à Jordi Futur, Adeba, Mobali ya Mwindu et pourquoi pas à mon sponsor Raoul Itono, Prince des Diamants, Motema ya Karine Biasa Kabakisela et madame et pourquoi pas à Cadette Kasala Motema Bibi Gatera. Un grand merci à Patou Kapangala Motema et à Sœur na biso Suzy Koutiki ba valeur et pourquoi pas à celui qu'on appelle Jolili Atal en chair et en os Charlie Boutique Charlie Lubulu soki olingi osomba na palais olata lokola Peggy Titan le parallelo okolata boye okozala boye toza en plein bandalungwa awa nakoluka Petit Fally nayebi te soki nakozwa Petit Fally wapi vraiment bayebisi ngaki azo traîner kaka quelque part awa moi eza makasi moi eza makasi nayebi te namoni bandeko mpe baolekana ndeko. Bonjour ndeko. Bonjour. Kombo nani? Air Max. Bato baotala na Cleboa. Oyebi Petit Fally? Petit Fally nayebi ye, tozala ye na mabele na bandal. Bayebisi ngaki azo traîner mikolo quelque part azo traîner awa. Tokozwa ye wapi? Mpona ozwa ye ye wana ti aza wana. Aza wapi? Ye wana aza kotaba. Mais tomona ye te Petit Fally. Petit Fally. Wapi ye? Ye wana. Oh! Petit Fally. Mais nayebisa ok. Petit Fally, nous sommes en direct na Cleboa. Balobi que le 29 octobre oyo Fally Ipupa se produit. Vraiment je suis venu chercher Petit Fally. Petit Fally aza wa Karine Biasaka madame. Cadette Kasala grand frère propre. Balobi que mikolo oyo nazongisi nde bilengi Petit Fally, Petit Fally. Oh! Petit Fally. Petit Fally. Oh! Petit Fally. Petit Fally. Oh, Petit Fally. Ozui maître, hein? Bonjour Petit Fally. Ote mwa kopo moka kosa mwa ba. Mais yo poko mo yenga yenga makasi. No tosaka mwa ba. Mwa ba nini wa ba ba bandelor. Ba nini? Ba bandelor. Tozonga na tozonga na mwa sima pardon, tozonga na mwa sima. Ade ba ma face biso kitoko parce que Petit Fally ba bike pote zo senga mikili ezo senga vraiment Petit Fally. Nayebi ke mwana elaka, olati mwana elaka. Mwana elaka Asperedo. Speredo. Asperedo. Asperedo. Voilà. Bonjour na bato ba Hollande. Bonjour à toute famille biologique. Bonjour la famille partout dans le monde, est, ouest, nord, sud. Merci na ndenge bolandaka biso, ndenge bolaikaka, ndenge bopartageaka, ndenge bokomantaka, esalaka biso bien. Bacourage ya boye, vraiment il faut koencourage bango. Esalaka mwa bien, emotiva biso mwa basusu, mwa ba makambo ebele ebele quoi. Merci vraiment na toute famille biologique, toute famille partout dans le monde. Par rapport ya conception ya Cleboa Télé-réalité plus plus oyo, vraiment tomoni ke ezopesa makambo, un mot pour petit Fally? Bon, un mot na Cleboa. Cleboa ezosala mambo ya bien vraiment. Naosepela mpe na chaîne yango, ezomotive lisusu mambo ya bien na mboka na biso. So tolinga nde bachaîne ya boye, bachaîne ya play, bachaîne ya kitoko, bachaîne ya ndenge make oyo egla make yala bai bai. Voilà, c'est ça. Bawarrior bazolanda yo mpona tobanda, eloko nini okobombela bawarrior mpona weekend na lelo, basepela, bamona makeno Pegi Titan ye télé réalité na petit Fally? Biloko nini osalaka wana esalaka bango bien? Parce que ve na biso Alfred Boimbo azolanda yo déjà na Paris, bato ebele baolanda yo, baraoul Litono, prince de diamant ya Karine Biasaka, bazolanda yo, nayebi te. Vraiment, eloko no ya liboso, botélécharge Seyo cha ya papa ya sika. Titre nango eza Seyo. Botélécharge na YouTube, bokommente, bolike, bopartage, bosabonne. Mais oyo liboso ebandaki avant Seyo, oyo liboso ezalaki nini? Saint-Scission. Saint-Scission. Nini nini? Saint-Scission. Non, science Omoni fusion. Mpe yamoni ke biso Science fusion. Saint-Scission, Saint-Scission. Kobetela biso yango ka, toyoka ta mwango ndambo, toyoka yango kaka ndambo. J'avais des rires, toujours comme ça, malheureusement. Ah. Fally ayemba, souffrance nanga, eza kokola. Tous les jours, mon cœur est blessé. Douleur nanga, eza lokola. Batie alcool, nalelalela mpe mingi oh, oh. Tata Nzambe, eske ozomona chéri azoboma nga e mpo azanga mawa namu vraiment. Eh, yoka biso les warriors, soki okobomanga, boma nonga lelo chéri, basimitiere na ngai ezala se motema no nyokola ngai na lobe na ndima traite noir, pesanga bolingo ata oyo ya sensition oyanga motema esi epona yo chéri ye amour, nalela yo mama na motema na nga, mon meilleur soir chéri. Oh, je t'aime toi chérie. Ah, ma ange, moi c'est toi. Yeah. Unga nalela yo chérie. Yeah. Mon meilleur soir chérie. Oh, je t'aime toi chérie. Ah, ma ange, moi c'est toi. Kobibe mpona na bolingo ndire ke eza impossible. Nga na mesana tous les jours, milelo na milelo ngo ya Fally Ipupa. Makope piere bituma se na motema, opréféré otune mokongo ke na yo, yo ignore nga lokola essence epompe impotapi so nayeli wanga so na nga susi eputanga, nalela yo mama. Wawawawo, nalela yo chéri na motema na nga, mon meilleur soir chéri. Loba mon meilleur choix, Jenny Loda. Wawawawo, mon meilleur soir, Jenny Loda. Ah mama, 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 benga Olivier Kamanzi aba pasa mundele. Eh, papa bapesa mere Aziza. Eh, Simplice Bata colonel, benga ya Didi Kilokelo, inspecteur Sandrine Mushigo ngo nalela huitième merveille maka ndoi ya mama Moni, eh, Monikel yaya fafa fanalia ye baipro makosise yipu le boss yedo mopata eh, tata kibokolo en désordre bokila lokondo maître Gilwando. Wo nga nalela aigle, wo nga nalela Fally wana kolo musique ya Afrika ye wana Michael Jackson ya monde. Michael Jackson lisusu. Michael Jackson ya monde, totikala kaka na Fally Ipupa. Moto abota Fally Ipupa, merci na ye, merci na mama Monike, mama ndenge obota Fally Ipupa marabi osho, ndenge obota Ipupa epipe de mondo, ndenge obota papa na mako. Oh, oh, je t'aime toi chérie. Ah mam, ah Junior, moi c'est toi. Merci Fally, merci petit Fally. Maintenant on va parler, tolobela nano lisolo oyo. Toyebi ke yo ozosala campagne makasi ya Fally, mais nayoki lisolo moko boye, balobi ke Fally, on dirait concert à le 29, on dirait eza tantôt plutôt. Bino bokanisa Fally yango bien, Fally ya Aigle? Fally, Fally Ipupa. Te, yanga Fally wana te. Fally wana déjà, conseil eza valable, conseil eza magnifique, conseil eza magnifique, valable, conseil partout, babandelore batie partout, bachaîne ya minene elekisa-lekisa. Bobanga na bino te, Michael Jackson aokita kala te, azosepelisa bino. Aigle Mobutema Rabioche oyo osala makambo ya bien, oyo osala fierté na mboka na biso mpona musique na biso, mpona kifanatiki te. Tolonga no kifanatiki ape, totala no mosala ya motu ozo mpo Fally azosala mambo ya bien mpona musique na biso. Tomonaka baDavido, baWizkid na mboka naningi abeta na stade boye plein. Mpo nini? Aosala fierté ya mboka na ye. Mais moto azosala fierté na mboka na biso, ana problème ya mutu te, ana polémique ya mutu te. Vraiment, bandeko, bazobundisa ye. Star na biso bien. Bazobundisa ye, bandaki makambo Fecofa. Oyebi Fecofa? Fecofa, Fecofa wapi? Fecofa oyo ya Linafoot. Ngai nayebi Fecofa te. Fecofa, Fecofa eza nini? Ebangisa na ya solo. Eza nini ya fédération ya football, babi match ekozala. Football na musique eza trop choses différents. Ozompa nazoyebisa oyo, football na musique eza trop choses différents. Okozompone, musique ya musique, football ya football. Musique eza epesaka bato nde bilengi, comprendre? Oyo obeta eza Aigle, moto ya vision, azobeta na Stade Martyr. Tomona baDavido, baWizkid, aBurna Boy alingi abeta na stade boye plein. Mpo nini? Aosala fierté ya mboka na ye. Fally Ipupa aosala fierté ya mboka na biso. Vraiment, bawarrior, tosala star na biso bien. Bafanatiki nyonso partout dans le monde, vraiment, tosala star na biso bien, tosepelise, totonda wana. Est-ce que oza convaincu? Oza convaincu, Fally? Je suis convaincu plein. Oza Je suis convaincu? Convaincu. Seke motu moko atambola mutakala. Mark House abaki, Mark House alobaki atambola mutakala. Mark House abiso bosali kaka plein, atambola mutakala. Papa, Fally Ipupa akosala plein parce que Fally mpo ayemi musique ya kilelo, bana bakuti musique na ye. Epeloko nakoyebisaki basi ya bazemi. Tuna yo, Mark House alobaki akotambola motakala soki bosali plein. Yo avie nango ya mbanga, nalinga polémique te, ana akotanga bakomba bato te. Mais so moto aposa atambola na ye mutakala, jo yango kala te, atambola na ye mutakala te. Po tobena biso mutakala mutu te. Mark House akotambola na ye mutakala. Te, totangi komba mutu te. So otambola mutakala, okotambola na mutakala. Topekisi mutakala na yo etambola te, okotambola na yo. Mais tozo retourner mpo nayembi ke Bo retourner lisusu. Ayembi nini? Alobi nini? Kolela te, kobanga te, o suskula aloba nye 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 tata bomoko nga eza se yo ngaka mama mo koyanga motema mama ye e babana se o mama mokonzi eza se o mama mokonzi. Kolela te, kobanga te, suskula loba nye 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 nye. Kolela te, bobanga te, o mekeja so nazokita na mboka nye. Donc bato bakozala nie. Ferre Gola, Héritier Watanabe. Ah, Wata osama mwa boye très très important na osepela na Wata. Abi moto yango mpe tofingaka, asalaka mosala bien. Polémique yango ti wapi? Vraiment, Héritier Watanabe, merci no na baquestion na yo nde olekaki mpona kolobela papa na biso Aigle. Esalaki bien, bato abonné tolinga. Vraiment merci, vraiment esalaki nga bien, voilà. Koffi Olomide, le 29 wana kaka nayoki kisi nzoka alobi ke bango le 29 bakobeta libanda. Mais Fally opportuniste, est ce que 80 000 par place? Non, je suis parmi eux. Tu es parmi? Je suis parmi eux. Parmi qui? Je ne suis pas comme eux. Oh. Fala cause entourage Eh. na bato wana ozotangatanga bandenge moko te. Oh. Je suis parmi eux, je ne suis pas comme eux à cause entourage na bato te ozotangatanga bandenge moko te. Oh. Aza likolo, moto ya vision, Aigle. Je suis parmi eux, yoka François bien. Je suis parmi. Je suis parmi eux, je ne suis pas comme eux à cause entourage na bato ozotangatanga, mais baza nde moko te, mais arespecta bato, voilà. Donc so olobi, olobi lelo bien, yo mpe oza d'accord na concert ya Koffi Olomide obeta na Botswana? Bon, pourquoi ye te? Wa père na biso, respect no na bapère, voilà. Wa bapère basalasala déjà mambo ya bien. Je m'excuse. Oui. Bapère mpe bapère basala mambo ya bien, voilà. Osala mosala na ye bien, voilà. Eza te to ignore te. So babengi odeya Koffi, oza deya grand prêtre, voilà, c'est ça. Ezake moto asala déjà. Est-ce que lelo ozalaka na mwa reconnaissance moko boye na ba petit ya Fally oyo bazalaka bien na Fally, lelo mpe susu bakoma kobunga? Moto lokola Fabregas Maestro asengaka pardon, esprit mu mpe lelo mpe alobi ke non, asu na ntango respecte bato te. Te, bon, wana eza trop tard. Oh. Eza trop tard, eza trop tard. Osi osumbela na nganda, olingi kozonga lisusu obolonga na bilanga, eza trop tard. Osi osumba na nganda. Eh. Obike na histoire moko boye. Eh. Nakendaki zamba, toilette ezali te. Landa boro. Eh. Nakendaki zamba, Eh. toilette ezali te. Eh. Nakuti na zamba, Eh. libumu eswinga, moyen mpe nasala, natimoli libulu na bando osumba. Eza lokola bato ozotangelanga bango, eza lokola mwana babotie ba bapara, ata asumbeli yo, asumbeli, est-ce okobwaka mwana na yo? Mwana aza na fulu te. Eh. Ye, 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 ye. Wana réponse opesi maestro? Ah, mwana aza na fulu te, aigle na ngai. Mwana aza mwana, ata asumbeli yo, ata asubeli yo, akotikala kaka mwana. Soki azongi na buzoba, eske babwakaka mwana? Mwana aza na fulu te, aigle na ngai. Zwa mwana, protège ye kaka. Eh. Kokipe mabe te, po asi asumbela na nganda. Pardon eza na baavantage. Na Bible esi ekomama, soki osengi pardon, seke nyonso ya yo esila, otikala isole, makako bazotala. Petit Fally. Awa. Balobi ke promotion Fally na 100 ya na 40 ya Non. réussite. Eh, Non, mais Michael Jackson akoza na 40 te. Eh. Aza na tout. Michael Jackson, so toye na Instagram na ye, 4 millions. Ah, moto ba asali 600 moto asali na toye na Instagram. YouTube, 3 millions. Eh. Ba quelques mille. Toye na Facebook, ba 8 millions. Toye TikTok, ba 3 millions, 4 millions. Déjà ke moto aza Michael Jackson. Promotion eza kitokos, promotion eza ki te. Pardon, moto oyo eza ta na ye, eza ngonga na ye. Totika bapolémique. So oboyaka ye na ndenge akunju, mais na telefone na yo oyokaka musique na ye kaka na bar oyo tomelaka, oyokaka musique na ye kaka na telefone wana, otalaka ye. Eza ke Michael Jackson, marabios the king epibre mondo emaramia efinanor epitatok yamanahome ipupa ifome idei, mokonzi ya bamusicien. Oh. Mokonzi ya bamusicien. Mokonzi ya banani? Mokonzi ya bamusicien. Bamusicien baza ebele na Fally Congo. Ipupa, mokonzi ya bamusicien. Moto alingaka polémique te, moto alingaka mosala nde bino bolala yo travailler. Mokonzi ya bamusicien, depuis lelo bobaka ye mokonzi ya bamusicien. Mais na se yo toyoki Fally aboyi polygamie. Oyi polygamie, kozala na basi ebele. Non, Eh, le problème c'est quoi? Eh, Fally babi Ipupa Fally est très intelligent, Ah, mwasi na ye un nani? très charge, Eh, un très poli. Eh. Aboyi polygamie, babi Non. abwakeli papa na ye. Non, polygamie wana nayebi nanu te. Polygamie, moto aza na basi ebele. Polygamie wana ya Portugal. Ah. Eza baleta ba Portugal. Mwasi Fally ya ndako nani? Kombo nani? Mama Nana Ketchup, bafana mami. Na bamusicien nyonso ya Congo, nani azalaka polygame? Bon, wana ekoma bapeuple nomade, il n'y a pas l'habitation fixe. Bato oyo na baa na basi fixe te, neti bave na biso aigle ana mwasi na ye fixe. Eh. Bafana Nana Ketchup. Mais bao bamisusu nayebi te. Koffi Olomide ya mwasi fixe? Aza na Riana, Riana na ye nani? Nani? Mama Alia. Ria, eh, mama Ria. Mama Alia ka, oyebi mama Lia? Eh, na Na nani? Esili mama Ria. Obi na nani lisusu? Te, mama Ria te. Omona oluka ba problème pa mama Ria, epa mama Ria oluka problème. Ebo Werrason? Mama Mapata. Eh, si de si mapata. Si de si de si mapata. Ebongo Félix Wazekwa? Si de si mapata. Te, chéri Félix Wazekwa, oyebi mwasi nini? Beyoncé. Sikoyo na se yo wana, Fally alobi ke nalinga chéri yo ndeka motema nanga. Babi Fally azopesa conseil bato bazalaka na basi Te, koma moko. mwasi ya papa Félix nani? Nayebi te. Nani? Abombaka ye nani? Mama Denis Nyankero. Te, mama Denis Nyankiro aza ya Félix Tshisekedi. Ah. Ah, yo Félix. Ah, Félix, ah, Félix Antoine Tshisekedi. Ah, Ah. mais ka mama Denis Nyankero. Ah, mama Denis Nyankiro. Esili. Eboya bubuli yo ndela. Dikondi protège. Eh, Dikondi protège, osala sécurité monene. Eh. Est très intelligent. Vraiment, papa, une date, une conseil. L'association. L'encadrement. Une invitation. Plus. Plus ya mathématique. Petit Fally namoni Bubuli Yondela ayebi kosala sécurité. Wa mundele Yondela likonzi aobenga biso so oyiba bato ba téléphone te. Te te, wa mundele likonzi moto abengi ye likonzi protège. Bana Fally. Bandeko, moto abengi ye likonzi protège. Yoka nanu, bapetit bafan Fally bayaka na ba iPhone 13, ba iPhone 12. Ntango bato bakoyoka bayaka ba iPhone nyonso, 14, 13, 15, 17 tina 25, tous les iPhone. Yo ozo assurer ke sécurité ezala malamu na likonzi protège. Likonzi, moto abengi ye likonzi, bandeko, likonzi. Ah, c'est facile te, ce n'est pas facile. Message mpona gouverneur ya ville na commandant ya ville, papa na biso général Silvano Kasongo, basala nini mpona réussite ezala na sécurité? Général Dusamo Kasongo. Silvano. Général eh. Papa général. Papa général Silvano Kasongo. Kasongo. Merci, félicitations pour l'encadrement, pour le concert 2022, le 29 octobre, Fally Ipupa Dicap la Merveille. Oyo boyebi, oyo asala fierté. Vraiment ba encadrement ezala bien, sécurité ezala bien, makambo nyonso eleka bien. Vraiment concert Fally ezala na mobulu te, bitumba ezalaka te, moyibi ezalaka te. Ezalaka kaka kitoko. Mpo na choix babi ve joka, mais papa na biso mpe Zakari Bababasu, yo kosala choix nini? Nani akokomatisa na akomatisa vraiment Elmara na stade de Martyr wana? Est ce que ve joka, ça va, joka Kabengele? Vie joka Kabengele, moi soki bato lokola bajoka, bajoka Kabengele, bajakari, baza bato ya mayele, bato ya mitu, babubule. So moke efala atie motu na place eke moto ya motu, moto ayebi makambo, moto aza motu esalaka. Voilà, c'est ça. Yo na Yorobo bozowelela à lever des rideaux. Nani akobeta lever des rideaux ya Fally? Parce que jusque là Fally na aprononce eloko te. Est ce que oza d'accord, Yorobo mpe akosala mwa partie, yo mpe mwa partie, parce que oza mwa populaire te par rapport ya Yorobo? Est ce que c'est vrai? Non, Yorobo osala makambo na ye, nga mpe na osala makambo na nga. Wa père na nga, na ndenge ma respect père na nakokota kuna te. Ya osalaka makambo na ye, nga mpe na osala makambo na nga. Mais c'est la famille, toza ensemble, toza bawarrior, toza bato ya aigle. Towela nini? Toza esika moko, tobunda, towela ti wapi? Voilà, c'est ça. Ondimi message oyo Joël Francis alobaki, abi Fally faut atika concert na maboko ya Nzambe? Est ce que c'est vrai? Bon. Message. Nzambe déjà asi apambola de Fally, parce que mpo Nzambe akomisa place wana, parce que atako eza kati na yo. Nzambe atombolaka motu kaka boye mpe apamba te. Nzambe atombolaka oyo alingi na motema, oyo oyokaka maloba na ye. La Bible elobi nini? Jean, nani oyo akufaka, nani, Jacob, Jacob et Jérémie 38. Razar, Razar ntango akufaki basalaki nini? Razar balamusaki ye. Razar lamuka, ozalaki na nzala. Donc monaki Razar, nzala wana nde ebomaki ye. Yo amoni na vie kolulaka te, so ozwi nao te, oyo oza nango lia, oyo oza nango te fanda. Razar eloko ebomaki ye kolula. Omoni Razar ntango akufi, Yesu ayebisi ye: "Razar, lamuka, eza nzala." Nde baluli bino, parce que le 29 wana ondire boobeta farafa. Kasi baluli baza ti. Bobeta Obike na fara fara na motema- nani? Baluli baza, obike na motema kefala aza grand. Boobeta farafa na Celoscram le 29. Yo oso okunda ebembe na Imbacheke, okunda ebembe na Kimbacheke, soki na Mbecheke, soki na Kinkolo, oyo suki okundola ebembe saka obimela yo o ngai nabomaki yo te, moto abomaka ye. Tika biloko ebembe so ekufi, esili. Selo aza ebembe. Te, ngai na papa. Bibembe nde nini? Nabike concert Eza afara lokola eza imika na eza lokola stade motu moko Martyr. akufaki, boki okunda na Kinkoli. Yo chaque jour mama na nga, yaya na nga, papa na nga, ntango obimela yo oyo nga te, nga na bakombo na yo te. Bitangatanga bakombo. Tali yo, eh. Asombeli mpe mwana ndako na Kinkoli. Kasi kombo ya Fally ezosala bamiracle, kombo ya Fally ezolisa bastar. Kaka kombo na ye wana bana baotanga, kaka kombo na ye wana ofuta mineva bana, kaka faut kaka ofinga Fally. Donc Selo olia na kombo ya Fally? Te papa, na polémique te. Faut kaka ofinga Fally mpo otangisa bana, faut osalaka effort, faut kaka ofinga ye mpo eloko na marché nzembo ezalaka te. Marché, marché. Otondisaka te. Oh. Na boye ozalaka te, il faut kaka okanga Fally. Fally nde akoma mango etela. Siko manga nyonso etele bato tu bayoka. Kasi Judas aye koteka Yesu. Judas aye koteka Yesu. Yesu aye Fally. Kasi Judas aye koteka Yesu. Judas yango nani? Te yo moko oyebi. Ota na Bible. Bible ezobaki Judas aye koteka Yesu. Kasi Yesu Fally. Kasi Judas yana totekaka tekaka. Nzambe otiaka Nzambe. Judas otiaka Judas. Osuka wapi? Odinda Nzambe wana tombwama. Sikoyo babike na sur le plan spectaculaire. Yo olingi Fally abima abima likolo, abima na se, to Fally abima ndenge nini? Selon idée na yo. Na Bercy abima ndenge. Meka ndenge abimaka na Bercy. Ah, na stade des Martyrs 80 000 places ezala ebele. Papa. Fally na trois nzembo te. Ape na deux nzembo te, ana ba nzembo. Aza na ba album. Aza na ba nzembo ndenge na ndenge, bandeko boyoka Martyr mawa. Talaka ba Brazzavillois. Ba Brazzaville. Ba Brazzaville batiki Brazzaville baye ebele awa. Ya facilité. Eza facilité. Sikoyo na bien. Wilo Okanga bina kotika ba Brazzaville te to ebele Wilo Okanga. Maître pardon, tikela biso na nzela eloko moko boye. Na ina sa petit fallait ça moi démonstration. Sala on dirait Fally sikoyo aokota sikoyo na podium, aotambola ndenge nini? Aotambola ndenge nini? Fally aotambola ndenge nini? Faut tambola ozala nsima. Fally aotambola ndenge. Baluka. Baluka. Aotambola. Aotambola ndenge. Ah, pecho ma nayebi te, bapecho ma nayebi te. Oh. Bapecho osala je boye nde. Oh. Et puis biloko na bino biso badilation baninga biloko na bino te. Babilo na bino biso badilation. Bobisa biloko na bino badilation. Ntango bobisa badilation. Basego. Baya gazul. Bayikanga babiloko na bino te. Ba déjà. Ba biloko na bino te. Yebi ngai. Eza bano. Tata biloko biloko na biso babiloko na bino wana. Babiloko na bino wana, babiloko na bino wana. Nga na biso babiloko na bino wana ti. Babiloko na bino wana boyebisa ba dilaso, ba fego, ba gazula, ba edo, nga babiloko na bino. Soko opesa message na ba belle fille ya capitale, ba beau garçon ya Kinshasa, bato balingaka Fally, balingaka musique ya Fally pour na rendez-vous ya le 29. Okoloba nini? Vraiment une date, une date en direct des stars des Martyrs. Fally Ipupa, on arrive à Kinshasa. Et grand conseil, et à 2022, toute famille, venez, venez, venez. Tosepelisa star na biso, tosala star na biso ba bien. Esalaka mwa bien, moto osala mambo ya bien, basalaki mpe kaka bien. So mpo osalamaka mabe, bosala mpe kaka mabe. Bato tout bazoboya boza bandoki. Mais babi Fally afingi ba Warrior, Jas Kavulu na Marlène Kasanga bafandelaki analyse. Nani afingi? Fally akofinga su ba Warrior ndenge nini? Ba Warrior na ye. Oyebi Jas Kavulu? Bozangi mambo. Oyebi Jas Kavulu? Bino boza mamusu ya oloba. Oyebi Jas Kavulu? Afinga ba Warrior na problème, bana bandeko na ye, ba Fabi na ye, bana na ye, afinga wana problème. Baye bato tu baoloba annulation concert nde Fally alobaki bongo. Amoi Fally aza ba biloko wana te bokanisi. Bato bapesa réputation na ye aza bongo te. Eza lokola ozalaka na numéro na ye te, bosolaka te mais okende kopanza ye réputation na ye. Te totikaka ba biloko oyo. Comprendre? Yo oyebi nga na mabe na malamu mpo nazalaka na yo. Mais yo ozalaka na na Fally te. Mais opanzaka ye kaka mabe. Ah boye ah boye ozalaka na ye. C'est ça. Totika ba biloko oyo. Fally azalaka na ntango ofinga mutu te. Nazoyebisa yo ke Yesu ayai na rep. Akoki korepete banda 12 ti 20 boulot nde. So akoti na studio akoyemba banda 20 ti de 0 heure boulot nde. Azwa ta ofingaka bato te ndimelanga. Ana ta wana. Balobi science fiction dirait simbi te. Te science fiction ebeti kosage te. Mpo nzembo ekoma ba 2 millions. Ba 800 000. Ezalaki ebeti. Ezalaki ebeti vraiment nzembo bube nzembo ata nzembo ba 100 000 nzembo 50 000 facile te. Ezalaki bato batali ba commenter ba liker bayoki. Mais nzembo pe Ferre Gola abeti David Mangaya oyoki yango déjà? Bon eloko mosusu oyoka na yo mais oyoki mais oza na boule nango ti. Te quoi ezoka moto eleki. Emema Pascal etika na bitabe wapi na so mata te mais ozwi moto mosusu etika na lemba. C'est ça. Voilà, osepelaka na moto ya lemba mais mosusu na moto mosusu ya commune mosusu osepela nango te. Ezoka bato ozotangela tangelanga. Ebo se yo siko. Tomoni yango babwaki yango déjà en ligne. Est ce que ezokende bien? So ekende ya bien, eke bien, parce que eza chant moko kitoko, ya chant moko eza mambo ebele na kati, baconseil. Eza chant moko mofandi, osentiment ke baconseil make econseille obima na vie. Osepeli na kupa, osepeli na Félicitation na ndenge okomama banzembo, esalaka bien vraiment, félicitation. Otala basi boye ndeni, Petit Fally? Bango baotaka komona nga Petit Fally, yango nabi kitokos. Petit Fally, osepeli na coupe ya suki ya Fally? Te, asali suki bien, propre, lokwa mona mundele, elongi kitoko. Batutani na Werrason. Te, Wera, Wera, Wera père na ye, ye afinga bawera te, asimbaka kuna. Nabi batutani na Wera na suki, na chevelure, cheveux. Ya na problème te, wa bapère Fala osani makambo na ye, voilà, c'est ça. Merci Petit Fally, nous sommes arrivés à la fin. Eloko nini oyo lelo ozomona ke récite à martyr eza na nzela? Parce que totikaki kaka na 2 semaines, boyebi ke totikaki na 2 semaines. Est ce que lelo eloko nini okomona? Minute ezaka bana nyonso, bawarrior, babrazzaville, Cameroun, Sénégal, Gabon, Belgique, Italie, États-Unis, France, Allemagne, Montpellier, Lyon, Paris, Real, Barça, Kinshasa. Obosani Lyon, Lyon. Obi na Lyon kuna, na Lyon kuna moto afali ya makasi azala kuna, JP Batiki. Lumumbashi, boya ebele, vraiment esalaka bien. Boma, Matadi, partout, est, ouest, nord, boya. Na bana Lyon, napesi message na Kapi Mangai, Nzambe ya Lyon. Kapi Mangai ya Nzambe ya Lyon. Kapi Mangai aoya Kinshasa. Kapi Mangai, Nzambe ya Lyon. Na vie JP Batiki. Babi président Chop Chop Adwala, président Chop Chop Adwala, honorable Alita Chamala, Gauss Kebe, très très fort. Kapi Mangai, nayebi ke le 29 Si David Mangaya. Boss David Mangaya ya Fani Tshisekedi. Jean-Marie Kulasi ya eh, honorable Dede Mopasa. Babi fondation ya monene Fower, esolaka fondation Fower, fondation monene Fower, bama social, fondation nelinga polémique. Il y a 2500 ya 100 $. Ya 100 $. Et pas David Mangaya. Wa boss. Ye moto akosombela. Ata bubuli yo ndela osomba na ye. Est-ce yo omoni place babillet etekama? Ya wuli mushengi mpo osomba na ye. Omoni place babillet? Ebele, badani dende. Omoni déjà place baoteka babillet? Oui. Wapi bapoint de vente? Baoteka na ba na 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 ba na ba na bastation Total. Baoteka babillet na Martic, place wana na Martic, oke bastation Total, baotekateka babillet déjà. Kutu elingi vide, so ye na retard okuta mesile, voilà. Est ce okangi déjà nzembo ase yo mpo tosukisa yango? Napesi merci na Kadete Kasala, vieux na ngai motema, Bibi Shigatera, Patuka Pangala, le grand réalisateur derrière la caméra, Jordi Futur, un grand merci à toi. Un grand merci na maman na ngai moko, Pichu Mangaya, boss lady. Et puis nabwaki te GM Fashion, GM Fashion na Londres, oyebi ye mpe. Nayebi ye, Meta. Meta, voilà, mère na nga. Mais alingaka obenga nga te, abengaka bambumbulu. Asola be mama Binta Morena, Zazi Ngoma, Stema de Paris, Ast basi bakese na Paris, ebi oyebi sœur na biso Linda Stone, motema marai marai, sola bien Linda Stone. Puis bokulaka Juna Jana na ya Fifi Juna, Adi Londole, grand journaliste na Paris, Piero Rebla, Pierrot Lebla, Bobo Bokole, bokulaka Bobo Bokole, Ikoza de Basankoso. Oza comprendre? Petit Fally, tosukisaka na se yo mpona tookende na biso, tookende na biso, tookende na biso, tosukisa na se. Et puis na bosa ete Jared Baramoto aspéré de toujours amoni bilambi fo ya ve bilambi ezesu te vetaka peti na yo. Tosukisa na se yo mpona ML boutique, chemin Lebo, poto na poto, mutu mpo alasanga bienvenue fashion, boza tema ebele, Jojo Yata le millionnaire en direct de poto. Alfred Boimbo Bandal t'appartient. Era la Misesse, mon vieux. Carices Kadike, la Fernandez, voilà. Merci, tosukisa na se yo. Est-ce que okangi déjà ba parole ya se yo? Tata bomoko, mama se bomoko, atako baministre bazali, bagénéraux mpe bazali, kasi na motema na nga se yo, mama mokonzi, mama mokonzi, mama mo kolela te, kobanga te, suskula aloba nye nye nye. Kolela te, bobanga te, suskula loba nyenye. Nye, nye, bofana nye, nye. Merci beaucoup Jordi Futur biso tokei. Topesi yo merci petit Fally. Jokas Koboro. Aigle. Allez, allez, Pépa. Pépa. Tout le monde est bon. Il... African James Bond. Didier Drogba. Drogba Titi. Sali. Eh, eh. Namoni besenga nde na nsima. Eh, eh. Besenga nde balondo. Igobert So. Coach. Allons-y, on a des ciel comme un warrior. Moi j'ai, on a des ciel comme un bandal. Ils sont là-bas, Tchika, on est trompé. Bakomeka, ils arrivent pas. Côté oyo te bloqua. Tous les jaloux te bloquent, tous les haineux te bloquent. Ton numéro te bloqué. On n'est pas les hypocrites, on n'est pas les discours, on n'est pas bande de gentils, on n'est pas des partout pas. Y'a la baille. Ah, ah, bloqué, bloqué, bloqué. Ata basengi kopia mutu te. Bloqué, bloqué. Kita na seko bolokango. Bapeuple nomade, il n'y a pas d'habitation fixe. Bato balobaka babilobaloba, badouble discours. Bato bamama mibale mibale, badouble discours, bapeuple nomade. Bokosambwa, moto nyonso afingaka biso bandoki. Et puis basi nyonso ya bazemi bayobota na martyr. Soki oza na zemi, ya kobota na martyr. Oza na zemi, zemi na ekomi 3 mois, 2 mois, 1 mois, 6 mois, 10 ans, ya kobota na martyr. Toza mposa bato nyonso babwakela mbasu yaka. Oza na mpasi boye yaka, mpo martyr ezobenga motu nyonso. Toujours basi ya zemi na obenga bino. Bapempete ezala tosoba bana bapempete mpona kosuba bana, kosuba mpona kosala bana. Boyo obota na martyr. Fally Ipupa amuta makambo na biso martyr oyo. Basi basi batikali te, etufu mabota na kuna mama boye ebele tozela bino. Merci beaucoup petit Fally. C'est moi Jambani. C'est moi Jambani.